soki ozala makasi yaka okimi belge okimi polisi wana okimi polisi yaka on va vous omoni combattant ayo alingi ko attaquer ngai devant la police akimi omoni na police asali boye bomoni combattant Ramazani oya mundele atakaka ngai na kokota na concert bomoni bayebi ke ngai Cyprien Wechi bamama batata bandeko bomoni ndenge ezalaka biso toza barebele nayebi soki naye kosala interview na ngai nakovanda kaka pembeni ya polisi bomoni polisi aza wana alingai koatake ngai abangi polisi mpo na nini donc polisi aza wana okoatake ngai te muzungu aza wana okoatake ngai te okoya koatake ngai mokolo ya 65 na coin obeti ngai il fallait abeta ngai yawo akimi polisi Ramazani ya Palais des Beaux-Arts ambiance avant concert ya Zaiko Langa 50 ans d'existence ya Zaiko Langa toye nano ko jauger température mosala na biso eza ya ko informer Cyprien Wechi aza combattant Cyprien Wechi mosala na ye ya kopesa information bokutaki ngai na mosala oyo na botika yango te na kobanda kopesa bino information tozali awa na Palais des Beaux-Arts eza palais oyo ba spectacle ya Belgique ezalaka awa baroi barene bayaka awa na Palais des Beaux-Arts donc eza millier moko ya ba congolais te kuto komona ba congolais ndenge bozomona bango na bango bakolo mboka nde place oyo Zaiko Langa akobeta musique mais avant wana ezali na exposition avant Zaiko donc eza na ba organisation oyo basalaka chaque fois lelo eza na thème moko ya ba africain baye ko exposer ba biloko na bango comme eza Palais des Beaux-Arts ndenge bozomona bokomona activité awa eza kaka bana ya malia ba mundele ba muzungu awa eza place ya ba muzungu ndenge bozomona tokoti na salle bomoni ba muzungu kaka ba biloko oyo ya biso ezali awa tokotuna bango soki eza événement nini des places oyo ndenge bozomona nyoka longa kobeta awa ba mindele na mindele nde bazoya bozoyoka musique classique alors awa tozoyeba bozomona babubu c'est à quelle occasion bato bazali awa bozomona s'il vous plaît je peux vous poser une petite question concernant l'organisation d'aujourd'hui l'activité d'aujourd'hui vous êtes parmi les organisateurs non moi j'aide juste au niveau de la oui est-ce que vous pouvez nous expliquer ça? Ah ben là, bon, c'est quoi? Non. À quelle occasion oui, c'est vous. Non, c'est à quelle occasion vous êtes ici? À l'occasion de l'événement Afropolitane. Pardon? Pour l'événement d'aujourd'hui Afropolitane. Oui, l'événement d'aujourd'hui. C'est Afropolitane et nous organisons cette vente de vêtements pour promouvoir ceux qui ont les indépendants africains, qui ont une marque de vêtements, de nourriture, d'épices, tout ça. Et comment on fait pour participer à un tel événement? Je ne sais pas si les organisatrices de cet événement peuvent contacter. Et si vous avez une marque, quelque chose que vous avez, vous pouvez aller avec eux et parler de vos projets. Donc, voilà. Vous, excusez-moi, vous êtes de quelle nationalité ou vous venez de quel pays? Je suis belge d'origine congolaise. D'origine congolaise. Oui, voilà. Ça va. Ndenge ezalaka kaka mwana na biso aye ko exposer culture na biso culture yango oyo bozomona culture yango na bamindele azoteka babubu ndenge bozomona aye ko valoriser culture na biso epa ya bamuzungu bazoya bazosomba culture na biso ye auti kote kuna kote oyo ya coronavirus aye kosala culture na bango ndenge ezali bozomona nde
place oyo ekomi ntango ya bana na biso ndenge nayebisaki bino kote mosusu musique baboza de place oyo nyoka longa kobeta kutu baza na besoin awa nyoka longo akobeta bozomona bamuzungu bazoya kozwa bafoto kutu awa baza na besoin me na bakongole te bamuzungu basi basombi babiye na bango bakoya bavandi bakoti bamama batata bandeko oyo eza bamilie mosusu ndenge bozomona oyo nde balobi intégration yango oyo bazoya koexpose biloko na biso ndenge bozomona bazoexpose biloko na biso bato baza ebele mena concert ekozala ndeni bamusicien baza wapi awa eza epe ya mondele eske bakosala balance ebe bakosala balance makambo nyonso bokoyeba me ndenge toyebisaki bino na pokwa tokoya te omoni bana ya mindele baye kopesa ngai merci c'est ça va? Comment tu t'appelles? Leïla. Qu'est-ce que tu fais ici? Eh ben, c'est mon père. Mon père, il travaille ici. Et ma soeur, elle est il travaille ici? Aussi, c'est ma soeur. Ok, ça va. Merci beaucoup. Ça va? Omoni bana bazo, allez donne-moi. Omoni awa bana bazo sakana, c'est comme si bapesi yo mwa bombo, soki ozwi bombo, okomona kanklela ezela. Okomona kanklela ezwi yo, alors ça mise les enfants. Ça c'est bien. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, ndenge bozomona culture na biso. Donc c'est la soirée africaine ici. Batu bazoya exposer ba culture na biso, ba poupée na biso, ndenge bozali awa, eza ba poupée, ba Barbie poupée na biso. Comment les culture bazo expliquer ba mundele. Donc biso tozalaka wate ba mundele. Moni ba poupée à ba noir et bandi. S'il vous plaît, madame, est-ce que vous pouvez nous donner quelques explications concernant les poupées? Bonjour, madame. Bonjour, je suis la créatrice en fait. Vous êtes la créatrice? Tout à fait. Et tout d'abord, c'est à quelle occasion qu'on est ici aujourd'hui? Alors, c'est dans le cadre de l'Afropolitan, le festival. Là, il y a beaucoup de créateurs qui sont là pour faire connaître un petit peu leur univers. Moi, c'est les poupées noires et métisses. Voilà. Poupées noires. Les Barbie noires. Non, pas des Barbies. Pas des Barbies, hein? Les poupées noires. En fait, les Barbies, c'est... Et d'où est venue l'idée de créer des poupées noires? Tout simplement par le biais de ma petite nièce, Binta, qui voulait que je lui offre à l'époque une poupée Reine des Neiges. À l'époque, la question de la poupée noire ne se posait pas. Je suis tombée sur sur une vidéo, le formatrice de la poupée noire, qui met en scène en fait des enfants noirs et métis. On leur montre une poupée noire, une poupée blanche et on leur demande laquelle des deux est la plus jolie, qui a une belle peau, de beaux cheveux, voilà. Tous les qualificatifs négatifs c'était vraiment pour la poupée noire et tout ce qui est positif c'était pour la poupée blanche. Et à partir de là, je me suis dit qu'il n'était plus du tout question pour moi d'offrir une poupée blanche à ma petite nièce. D'où l'idée de créer les poupées Urban Dolls, poupées noires et métisses. Et aussi ce que je prône en fait, c'est déjà qu'on soit fiers de notre couleur de peau, parce que voilà, c'est notre couleur et il faut en être fier. D'être fiers de nos cheveux, parce que les cheveux c'est important, c'est les cheveux crépus, c'est notre être. Et aussi les messages que la marque véhicule, c'est vraiment un message de tolérance, d'ouverture d'esprit concernant les autres enfants des autres cultures. Et aussi, je
je préconise que, enfin, je pense que l'estime de soi et la confiance en soi, tout ça commence dès le plus jeune âge. Voilà. Merci beaucoup. Vous venez de quel pays? Alors nous, on vient on est originaire du Sénégal, mais là, on vient de Paris. On est de Paris et on est là juste pour le festival. Merci beaucoup. Bomoni ndenge ezali namoni Yannick alobi longwa kuna yo oza na intégration te oyo eza intégration tozoloba makambo ya intégration bana na biso bazali awa ndenge bozali bazoloba makambo oyo etali bapoupée parce que bana na biso bazalaka na bapoupée ya bamindele. C'est pourquoi on doit créer des poupées noires. Alors on va faire, comment dirais-je, la publicité à la poupée noire pour tous à la fière de notre peau. Nous sommes fiers. C'est pourquoi madame a expliqué. Yo, vous a intégré, au lobby longwa. Non, non, pour les Bouza Matala. Bomoni, créatrice, madame Irbidos, à Outina, Sénégal. Et pas à Senghor. Congolais, nous on connaît Senghor, le poète Sédar Senghor, les grands poètes des poètes, la fierté de l'Afrique. Alors, les tozo expliqué bino, bozo finga, bomoni awa eza place mwana na biso, auti Congo, azo exposé babubu, oyo babengi intégration, ba muzungu, bazo mona babubu na biso, siko yo lobi na longwa kuna. Boza la kapena soni. Boza na poto, boza intégré, boza la kana soni. Boye poto, makambo boyebi, kaka kofinga des gens qui n'ont pas été bien éduqués, bozo finga batuneti biso. Bomoni awa. Awa eza mboka na biso te. Awa ba mona kabiso ba nègre neti barankai. Yango bana na biso bazo sala ba intégration. Awa eza intégration ba muzungu bazali. Bozo mona ba muzungu. Namoni babengi ngai Cyprien Wechi, omoni ba intégration ndenge ezali. C'est ça l'intégration. Si koyo bino boyebi intégration boyebi kaka musique, boyebi kaka kofinga. Yo nani oyo afingi ngai lelo ko zwa leçon na yo nani oyo zela natanga nazotanga ake wapi lisusu ake wapi lisusu oyo Yannick Ngwama longwa kuna Yannick Ngwama osali soni ya baboti na yo Yannick Ngwama. Merci beaucoup. C'est pourquoi vous êtes ici aujourd'hui, madame? Je suis avec un groupe d'artistes en fait, et on leur fait découvrir la scène culturelle à Bruxelles. À Bruxelles. Oui. Vous avez visité l'exposition d'aujourd'hui? Tout à fait, oui. Qu'est-ce qui vous a intéressé? Vous parlez de Chris Haring ou non, ici. Ça permet de découvrir plein de choses et j'ai acheté du poivre surtout. Hein? J'ai acheté du poivre. Du poivre? Ah, pili. Tu vois, madame a découvert pili. Et vous, qu'est-ce que... Moi, je suis dans le même groupe. Et dans le même groupe. Et notre ami, c'est l'accompagnateur ou... On fait partie du projet, on est venu visiter pour l'exposition, ça s'est bien passé. On a découvert plein de cultures, plein de différents artistes, c'était bien. Ok, merci beaucoup, hein. Nous on est là. Merci. Ok. Omoni makambo oyo tozo ebisabino mama ya mundele muzungu aye ye eloko intéressé ye pilipili asombi kaka pilipili ye moko alobi lero tozo ebisabino tozo la kisabino intégration yango oyo siko yo ofingi ngai peut-être naza na âge ya koleka tata na yo ou bien naza na leki ya tata na yo mutu ya 60 ans ozofinga ngai impoli yo oza impoli osali omoni poto oyo ekomi kizobazoba tobanda nano koédike bino il faut koyebaka sujet oye na page ya mutu ofingi ye longwa kuna lingala yango langue des impolis petit moko boye ba impoli akanisi ke soki aye poto barespectaka mutu te
J'ai eu une discussion avec la jeune Oyamatonge. Leur bayaki poto, bayebisaki bango, ke na poto, ba respectaka mutu te. Nani ayebisaki bino ke na poto, ba respectaka mutu te. Donc, ceux qui sont na Congo, okomi na poto, place okoma, bayebisi yo, na poto, ba respectaka mukolo te. Na poto, bino nyoso, bokomi na niveau moko, pour respecter mutu moko te. Lokuta. Et ça, il faut continuer awa na poto, il y a respect. Ce n'est pas parce qu'il y a poto, pour la première fois, on met le whisky, on va dire qu'on finit avec le polo. T'es petit naniwana, Yannick, on s'allie sonne, la boti na yo. Au moment où, ozo bima la place publique, ozo finga baninga, on s'allie faute, il y a éducation, ozo na boti na yo. Au fin si baboti na yo biso toyaki awa pona musique te toyaki informer des bateaux ngai na yaki awa parce que exposition ya intégration ezalaki na palais des beaux-arts na pourquoi de musique ezalaki namoni sénégalaise a présenté ba poupée namoni bana na biso ba présenté ba bubu ba muzungu ndenge bozomona bango ba muzungu bozomona ba muzungu bazomona bazoya kotala babiloko na biso. C'est ça l'intégration. Et puis bato oyo bazovanda eza lisusu biso te nayebisaki bino ke toza na ntango ya inospi eza bana na biso biso tokomi bamikuli yo olie ya koya awa opromouvoir okumisa culture na biso okumisa kwanga na biso lokola mundele oyo aye kosomba kaka pilipili mosala na yo na poto kofinga bakulutu na yo mosala na yo oyaki poto yaki impolitesse baninga bayaki poto po ya kotanga oh la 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 bana na biso bozomona awa place nyoka longa kobeta kutu baza na besoin ya bakongolais te baza na besoin ya bakongolais te est-ce que bakosala balance bakosala te basalaki déjà lobby bayaki basali balance basali répétition lelo bapemi lere bakoya bakokota na bango na baplace mosusu kutu bokomona bango te babimi kaka na salle donc lelo zaiko akomi na palais des beaux-arts parce que mutualité misunga yo moko misunga tokate mutilinga la tezake yo moko misunga nga déjà na sadere nela zabo nakoki na nga Turquie Suède nga na Suède mame na sale fona kama la dina bella kaponga na sina sadere la pétrolière Grace Mandela. Voilà, misunga ya Grace Mandela la pétrolière quoi. Donc ngai na sina sadere et puis ba lycée na matu baza pe kuna na bosenga bukende kuna parce que ngai mo na sina sadere na ba lycée na ngai misunga ya Grace Mandela la pétrolière. Misunga ezali mutuelle na biso ya santé. Ngai moko na ba lycée na nga toza déjà na kati ya misunga ekopesa yo soin en cas de problème na mboka so pe sengi bima libanda et bimisio kaka. Misunga ya mama Grace Mandela. Allô ngaya wa santé eza misunga Hey, okatelinga lingala pona santé mwana. Mon fils, pour ma santé misunga okatelinga lingala. Bandeko misunga ezali kokatela mutulingala te ezali mutuelle de santé oyo epesameli na batu nyonso employé to non employé mutu nyonso oyo akoki kaka kocontribuer na mbongo mukie na fin du mois po ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na bahôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to Inde. Kala mingi te
na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezoki charge na ye mpo na basoin, nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na mort na corbillard. Ata bandeko bazali libanda, bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na misunga, ta santé c'est ta vie. C'est un concept pour vraiment apprendre à chuchoter votre peau. La peau a besoin de la communication. La peau, elle n'a pas besoin d'être négligée. Chez Grasse Beauté Cosmétique Paris, nous travaillons pour la restauration de la peau. Ensemble, là, on confectionne des produits cosmétiques pour la peau mate, la peau métisse, pour les enfants, pour les hommes, pour les femmes, aussi pour les femmes enceintes. Quand vous arrivez chez Grasse Beauté Cosmétique Paris, posez vos bagages. On s'occupe de tout, on s'occupe de la restauration, on s'occupe de comment vous allez communiquer avec votre peau en toute sérénité. Une plante verte d'Amazonia. Si vous avez des soucis de votre peau, vous voulez une meilleure retraite pour votre peau, vous voulez avoir le langage de la peau, venez chez Grasse Beauté Cosmétique Paris. N'hésitez pas, contactez-nous sur notre WhatsApp au 0033 6 23 22 73. Toute l'équipe Grasse Beauté sera à votre service. Zambé, yo. Ya yo pa koki kokoma bongo na pomade awa toza mais moi c'est la vie okuma olingi osomba pomade naturelle awa toza en ligne www.awatoza. Pona adresse ya kosomba pomade awa toza. Pomade awa toza esalami na bana mboka ba congolais na banzete ya mboka Congo. Bokeba na pirate pona kovinisa bamole mipende na petolo. Somba gamme ya pomade awa toza mase yango na baparti oyo olingi evimba. Sima ya 3 mois on fait résultat. Salut. La pomade awa toza moi c'est un pas communal qui bokon. Na pomade awa toza. Elenge ya Congo Glodidi Asika la mignonne hey! La mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro kaka sala qui balance lobby biloko nyonso réglé lelo na soki conseil bandi na 20h bakoya wana bakoti nzela oyo bakokota bokoyeba te et puis bato oyo bakotondisa sale bamindele na bamindele bamizungu na bamizungu donc bazalaka na circuit na bango neti lelo bamizungu bazoya kotala babiloko na biso mena na libanda eloko nini eza na libanda tokende nano libanda tokende kotala ndenge na yebisaki bino ngai na libanda namoni déjà police azali namoni déjà police azoya namoni déjà camion ya police evandi bango wana ndenge bozomona na libanda police déjà aza kuna libanda police azo interpellé ngai nakoya te ndenge nayebisaki bino médecin conseillaki biso mpona coronavirus ke biso bavie il faut tovanda na bandako totika place na bagene bato oyo bazokufa na maladie oyo ya sika corona eza kaka biso bavie ba 50 ans na ba 60 ans soki tosali faux pas lenge kozwa coronavirus mpe naye kodaye yango nayebisaki bino nda Paris nakozala te mpe nazalaki te lelo mpe nakozala te bozala poli botika ide oyo batina mitu ya bagene na biso ke na poto barespektaka mokolo te na poto bazalaka baimpoli na poto il faut kofinga
bakunutu lokuta bana ya ba belge ya ba français bazalaka très poli. Donc idéologie wana il faut bolongola yango na mitu na bino ya kofinga yo leki omoni kaka kunutu bani kofinga bozo pesa soni na baboti na bino, c'est-à-dire baboti na bino bayebaki kopesa bino éducation te, baboti na bino baeshua na éducation ya baboti ezalaka comportement ya mwana soki oza na mwana oyo azofinga bato donc arata éducation tokobanda kote ya bino. Et puis il faut boyeba ke tokomi na ntango ya bainosi bi bana oyo bazalaki na ba 10 ans le tobandaki suspension ya baconcert na ba 2005 mwana ya 95 azalaki na 10 ans lelo akomi na 25 ans bango nde batondisaki sale. Il y a changement ya génération biso tokomi bamikuli. Il y a changement il y a génération tokomi na tango ya bainosbi ya barobino ya bagas mawete na leader na bango oyo ya remplacer Kofi Fali Ipupa biso ndenge ezali biso to boycotaki concert mais bana na biso bakoko na biso nde batondisaki concert et puis bakomi ebele koleka biso ekomi changement ya génération pe bana wana baza na bastar na bango leur biso tozalaki na bastar na biso Batabu Fatu Bani Dembo baza ebele ba Nono Lomboto ba spaghetti ba dessin animé tokomi ba mikolo bango pe ba yena bana na ba star na bango. Donc yo ozo finga ngai Cyprien Wecha en croyant que Cyprien Wechi azali susu Cyprien ou ya les amis de Wechi te ozo mikosa tokomi na tango ya ba inosbi nde ba ko détrôner bino ba conquérant na bino ezanga ilisusu te ngai nakomi mukuli ba conquérant na biso non ba conquérant na bino nde ba inosbi nde génération ya ba inosbi na ba génération ya inosbi tokomi na fille ya 18 ans ya 20 ans 25 ans oyo baza ba kitoko ne ba ko botola ba mibali ba génération oyo ya biso tokomi ba mikuli. Donc ça ne sert à rien ko finga ngai na finga we chipona bima yo pe il faut tala la simanayo na simanayo inosbi azaliwa na simanayo ba jeune fille o bana na biso ne ba yé na simana biso à partir ya concert ya Kofi génération ya sika ekobima génération wana ne ko tindika ba petit oyo bazo finga biso en croyant que Cyprien Wechi est encore na course na ça biso na course te biso to komi ba mikuli ba vie oyo il faut to yaka na ba projet pour ya ko unir ba jeune pour ya ko rassembler ba jeune pour ya kotambwisa mboka na biso. C'est ça la sagesse. Alors ceux qui ont fini ngai bakoko na ngai bakondima yango te mpona nini ofimi koko na biso Wechi bapapa na biso baza baimpoli okomona bakoko na ngai nde bakopousse bino vers la retraite. Et pour terminer tozali na parler des beaux-arts place wapi nyoka longa kobeta concert ngai Cyprien Wechi na koya te parce que coronavirus sabi biso ba vieux tozala kuna te na moni mutu moko akomi Yannick alobi na fingi te ozwi yango na ndenge ya mabe na lobi longwa kuna po bakombata baza trop brutal
Oh, papa Yannick, excusez-moi. Oh, la balai kotanga yangote. Ah, papa Yannick. Ah, ngai na komprenaki na ndenge ya Swahili. Excusez-moi. Papa Yannick, excusez-moi, na komprenaki yango na ndenge ya Swahili. Donc, yo zo komana lingala, si pe azo comprendre na ndenge ya Swahili. Omoni sagesse. Sagesse yango oyo. Sagesse oyo nde ba Congolais bazalaka na yango te. Soki okondane mutu asalaki likambo te, apesi explication, otangi, oprésenter ba excuse. C'est ça la sagesse. Yannick, excusez-moi. Na komprenaki na ndenge ya Swahili neti longwa kuna zoba wana na ndenge ya Swahili. Donc ozoloba na ngai longwa kuna bagaya kobeta yo te petit kobanga te nga naza rebelle. Okotuna Ivo Ramazani aza wana naza kambele mbele mtoto wa Manyema shoka lilungula mpinduka baki kwetu Manyema kutoka Kiboi kila mzungu na yake meza unafika kumeza ya wechi unakula na kukaribisha unakula na kupa mai unabiola unatapika mia mtumwa wa baba yako nikutoshe vitapikio yako. Hata Ivo Ramazani hawezi kubitosha. Utatosha vitapikio yako. Biso tukenda classe na Manyema. Osana makasi te okende pe classe te. So tosilisa ki ba classe na Manyema. Donc toza ba bagarre. Ngana kobanga combatante même bazaliwana. Même bazaliwana bakosana ngai pe rien. Pe bakotika na kosana ngai rien. Nasa kambele mbele mtoto wa Manyema. Bali ni chanja oamba. Kaboikesi. Bamama batata bandeko ndenge bozomona ngai nakoya awate. Ngai nakoya awate mais tokosala ba projet nyoka longo akobeta awa. Merci beaucoup natanga ki yango te namoni batu ebele bazo koma bo excusez ngai nati ya balinete hein tokomi ba mikuli. Ah, Mathieu, namoni, Mathieu, merci beaucoup Mathieu, namoni batu baza moi ebele, batu bazo koma, batu zela na nonatanga, bosolo na concert lobandeko, ça va, batu baza ebele, problème yaya. Merci, bon courage, merci beaucoup Yannick, excusez-moi, nga nazaka civilisé, nazaka très impoli, natio na place ya ba impoli, oro yo za mwana oyo to pesa ou bien muo to zwa éducation ya bien ya ba parents, siko ngai grand frère, tellement ba finga kangai na komi komona mabe partout, même muko oyo azolinga ngai nga na komi komona mabe partout. Même bateau bazo lingangai nazo mona ke bazo lingangai te. Ah, heureusement nazo ke éducation ya bien ya koyeba ko présenter ba esquisse et loko yo ndezangi ba congolais soki osali loko ya mabe oyebi présenter ba esquisse lokola mondela salaka kombi mape moninga soki Ivo Ramazani asa professeur na IEC ndimaye le razo ki diplôme na ye na IEC ndimaye ekomikaka ye atolungwa kuna kabiliste mais soki aza kabiliste pe akotika Joseph te soki nalobi boya akoteli kabiliste oh bamama batata bandeko tobima libanda tobima nano libanda awa eza bamuzungu nde bazali awa ebele. Namoni Anilita ya Josera Kobeta balinga te oyo eza ya bamindele botala bamizungu nde bakozala lelo na 50e anniversaire omoni oyo aye na concert ya Josara kutu toza na besoin ya bakongolais te ngai moko nakoya te ekozala kaka bamizungu ndenge bozomona mama Anilita bamizungu nde bakozala awa. Oyo eza concert ya bamuzungu soki mama Lita oyebi disque moko
ya Zaiko ezalaki muzungu ba muzungu nde bakozala awa soki obimi kaka libanda festival soki obimi kaka libanda omoni déjà police belge aza wana soki obimi kaka libanda bazali wana bon comme ezalaka kaka ngai nakei déjà nazongi médecin alobi biso bavieux ya 60 ans tokoya na concert te coronavirus ekoya kozwa biso boni mama ça va bien ok wapi ah ok ça va ndenge bozomona na nsima na ngai ba police belge azali déjà ngai nazongi na ngai nauti kosala mosala na ngai na poko na kozala te ndenge nayebisaki bino ndake epai ya paster bobo tokende nano kosala compte rendu ya concert ya lobi bozela biso na 18h chez paster bobo oh mosusu alobi bo papa wa kola boni buzoba boye eza buzoba te bino nde bozoyeba te eza parler de beaux-arts buzoba peut-être ngai nayokaka te peut-être buzoba ngai na comprenaka yango na ndenge ya swahili ou bien na lingala esignifieka ezalaka na signification mosusu bamama batata bandeko bo explique ngai parce que ngai lingala nayebaka mingi te alobi buzoba quand on dit quelqu'un zoba qu'est-ce que cela signifie yaka soki oza na makasi tala mosusu oyo soki oza na makasi yaka okimi belge okimi polisi wana sokimi polisi yaka on va vous omoni combattant ayo alingi koatake ngai devant la police akimi omoni na police asali boye bomoni combattant Ramazani oyo ya mundele atakaka ngai na kokota na concert te bomoni bayebi ke ngai Cyprien Wechi bamama batata bandeko bomoni ndenge ezalaka biso toza barebele nayebi soki naye kosala interview na ngai nakovanda kaka pembeni ya polisi bomoni polisi aza wana alingai koatake ngai abangi polisi mpona nini donc polisi aza wana okoatake ngai te muzungu aza wana okoatake ngai te okoya koatake ngai mokolo ya 65 na coin obeti ngai il fallait abeta ngai yawo akimi polisi Ramazani ya ngai nayaki concert te ngai nakokota concert te mpe nazongi na ngai nakokota concert te naye kosala nayaki kosala reportage na ngai ya exposition ya intégration ezalaki na palais de beaux-arts avant concert ya Nyoka Longo nazongi nabandi kosala émission na ngai en tant que kambelembele mutoto wa Manyema mutoto oyo asalaka rebelle na osala émission na ngai pembeni ya police nayebi ke soki combattant moko amoni ngai akoya kobeta ngai te Ramazani aye oya muzungu d'ailleurs yo Ramazani oza mundele yo Ramazani yo oza congolais toyebisa yo pe yo Ramazani quand même yo Ramazani nanga Cyprien Wechi qui est plus congolais que l'autre yo oza na 50% ya mundele monsieur le blanc Ramazani monsieur le blanc toloba pete yo nangai nani aza plus congolais que l'autre yo nde olingi Kongo koleka ngai mpona nini oatakaki ngai wana oatakaki ngai te parce que police azalaki wana obangi police pere il fallait okende na Beni biso tobangaka te parce que toyebi guerre monsieur les blancs Ramazani yo nangai qui est plus congolais que l'autre yo nangai qui est plus noir que l'autre. Alors, totika respect. To respecter batu nyonso oyo
baza na makila ya ba congolais soki mama aza mundele ou bien papa aza mundele maman aza congolaise ou papa congolais tolingaka bino toza bato ya tata bo moko mama bo moko ekolo bo moko tolingaka distinction wana te. Alors yo lingi kolakisa ke okomi plus congolais que le vrai congolais où il y a 100% où il y a ba noir. Ramazani yo za mundele yo za mundele yo za mundele. Donc yo il faut landa na système moi nazalaka ya papa mais tondimi yo parce que maman azalaki congolaise tondimi yo epai na biso sikoyo yo lingi kolakisa ke biso nde tokomi ba rwandais yo congolais yo za belge tata na wazande mundele kende epai ya tata na yo sikoyo komi komenase ngai yo na ngai nani aza plus mundele parce que l'autre jour tu m'avais agressé les jours où j'avais dit Félix a sauvé le Congo mundele wana nde oyo alingai ko resengai mundele oyo azana ba image jour na lobaki Félix a sauvé le Congo oyo aye ko simba ngai Ramazani pe Ramazani eza kombo ya Manyema donc il faut azana la ba source ya Manyema. On ne peut plus continuer ça ngai na banda combat ava bino nyoso ngai pe nazana combat oyo ya ba image te nayebisaki bino concert na koya te nayaki kosala na ngai exposition ya intégration et à la fois makambo ya concert ezalaki wana nalobeli yango bomonaki nini bapoupée noire est-ce que bomonaki bapoupée noire te est-ce que bomonaki koko na biso azopresente babubu bazoexplike nasala mosala na ngai te mpo na bino yo Ramazani nga na kobanga te soki olingi toorganize guerre ngai na yo tomata na ringi okobeta ngai pe te malgré que nakomi na ba 65 ans okobeta ngai te naza raciste maman Nicole naza raciste parce que ye afingi ngai rwandais ye afingi ngai rwandais maman Nicole j'ai beaucoup de respect envers vous. Bon yebisa Ramazani azala na respect pona ni na fingi ngai rwandais devant ba belge alingi ko beta ngai heureusement police azala kiwana c'est lui le raciste lui n'a pas le droit à traiter ngai de rwandais. Est-ce que moi je suis rwandais? Tu me traites de rwandais, moi aussi je te traite de métis. Et ça n'est yo maman Nicole na yebio na respectaka yo na pesa kayo ba valeur nyoso ya ba congolais alors obandi ko finga ngai rwandais na ko yebisa yo yo pe usa mundele non boyebisa ye il peut ne pas être d'accord avec moi avec mes idées politiques ça j'accepte mais traitez-moi de rwandais. Est-ce que moi je suis rwandais? Moi je suis rwandais? Si moi je suis rwandais, lui il est belge. Et là, je n'avale pas le mot. Et j'ai le respect envers Bande Kunanga Nyoso Oyabameti. Na supporte. Naza na respect. Même maman Nicole, na respecte Kayo tout le temps. En tant que ma sœur. Au moment où tu me traites de Rwandais, est-ce que toi tu peux accepter qu'on me traite moi de Rwandais? Est-ce que moi je suis Rwandais? Moi je suis Rwandais? Maman Nicole, bino de raciste. Yebisa Ramazani est raciste. Moi je ne suis pas raciste. Peine à tribaliste. Nalobaka nanga ya après wana nakofashete natanga naloba message. Ah, Zikwa Lobi, Lobaba Yoka, na lobby encore un autre raciste. Non, je ne suis pas raciste. Binonde, Bokani Sike, vous êtes plus congolais que les autres. Et après tout, na esprit à bien. Oh, il a fallu Bosali bien. Mais Nyoka Longo, il fallait Botikaye. Moutou a fêté 50 ans na ya musique ya Zaïko, point de vue nanga. Point de vue ya Wechi, ça langage que moi. Il fallait batikaye. Parce qu'aucun autre ces Congolais
a déjà fêté 50 ans d'existence. C'est pour la première fois. Et la Belgique va payer si honneur na orchestre Zaiko Langa Langa. Exceptionnellement, si vous étiez des sages, Bolingaki, Ndenge Bosala qui n'a Paris, très bien, pour Nanyoka Longo, Bosali exception, c'est le fait, il y a jour moko. Si vous étiez des sages, pour la journée à le 29, tout décréter, c'est le fait pour permettre à notre grand frère, Nyoka Longo, a fêté 50 ans, il y a Zaiko. Parce que Moutou Nyoso, Abina Zaiko Langa Langa. Bino Nyoso va combattre, Bino Nyoso. Quelle que soit génération, Obina Zaiko Langa Langa. Otia Zaiko na fête nayo, ou bien fête à baptême, fête à mariage. 50 ans, ça se mérite et ça se fête. Il fallait que Tika Nyoka Longo, vous payez 2 jours, après 2 jours, qu'on bête à l'issouté. Alors, ceux qui ont ça qui te tue, boyé. Tout ça bandeko. Tout ça bandeko. Mais, bino, bolingi kaka, qui combatta. Biso to bande à combat wana. Avant bino. Peut-être ça na kati à combat. Peut-être ça va point de vie nangai. Mais concert ya fali nazala kité, ya nyoka longo nakozala pété parce que to komi na tango ya inosbi. To komi na tango ya bakoko na biso. Biso bawechi to komi kokende na retraite. To komi bamikuli. Nako pona kosukisa na koyebisa mama l'école les pages, je ne suis pas raciste. Boye bisande Ramazani atika ko traiter ngai de Rwandais. Atika ko traiter ngai de Rwandais. Bozala ki hawa po ya kokoisa wechi leki ya mama sifa leki ya mama sifa bobuki ba caméra na ngai na bato oyo baza na pouvoir. Lelo eza lisusu leki ya mama sifa bobandi wechi les Rwandais, je n'accepterai plus. Plus question, plus question, plus question. Au fingi, na fingi. Na ndenge ya bien. Na kofinga mama te, pe na kofinga mwasi te. Oyebisi ngai, ngai pe na yebisi. Tokomi na suka émission na biso na zokende pa ya Pasteur Bobo, poto sala compte rendu ya makambo oyo elekaki na France. Na poko atokozala na Zaiko. Ndenge ezali ba mama batata bandeko ndenge bozomona tozo sala ba émission na biso ndenge bozomona kuna bomoni kuna ndenge bozomona ba police belge bazawana donc ngai moko na osala nzinga émission na ngai pembeni na bango soki balingi ko attaquer ngai police azali Ramazani amona kingai ayaki Ramazani d'abord oza Ramazani oza lâche oza peureux oza lâche et peureux yo kanisi nga naza yuma nga nazaka yuma te o tomber na piège na ngai. Comment ça va? Ça va? Yo nde o tombé na piège ya Cyprien Wechi. Ramazani a tombé na piège ya Kambelembele mutoto wa Manyema Shaka Lilungula mpini ukabaki. Biso tozala ba stratégie ya ba rebelle. Biso tozala stratégie ya ba rebelle. Laetitia Mbui, vieux Wechi. Maman Laetitia Mbouye, nga tout ça la stratégie à rebelle. Avant de faire l'émission, on a calculé déjà. Na monaki police belge. Ndé na ke ko sala émission. Ceux qui ont bimi na C, au comment la police belge était. Au kozana la tendance, c'est ko betanga. L'air pour ça na pemeli na ngai. Au comment la police belge. Okima. Ramazani amona kingai la musika azo ya lelo le robeta wechi l'air to comme na infarafa akwai na miskade ya police belge comme yo na kobeta yo beta ngai okimi belge
okomi police peureux. Même ce que okutani na ngai obeti ngai ekosala rien bakomona ke oza peureux. Obangaki ngai kobeta ngai, il fallait otoucher ngai soki oza mobali. Hein Ramazani, yo soki oza mobali il fallait otoucher ngai wana tozaki ngai na yo farafara. Pona nini otushaki ngai ti obangaki police peureux yo ye omoni ndenge okweli na mutambo ya sipie wechikambele mbele mtoto wa Manyema. Mena awa soki bobeti ngai na ko gagner bakomona ke boza balash boke kobeta vie moko boye place police ya zati l'air tokutana ki na e farafa akima ki kobeta ngai parce que banga ki police. Théo Théo yo Théo oza pembeni ya Fachi na pembeni ya Mama Denise nazo tindela Mama Denise message